lelo so ezali troisième jour na biso toye susu na liboso na etando ya moke na kati na plateau oyo tolobela susu de la part de Dieu kati ya libota na Nzambe parce que tozali kosukisa lelo kati na malakisi na biso tozonga epai vraiment tozalaki kobombana soki Nzambe akopesa susu ntango mosusu tokoyaka po toloba oyo ezali de la part de Dieu na yambo po tobanda tolingi totombola kombo na Yesu Masiya kati na esika oyo na kombo na Yesu Masiya ke tobondeli Nzambe na pamboli su na commission merci parce que Bible milangai la reine du midi vint à l'extrémité de la terre pour écouter la sagesse de Salomon. Aujourd'hui, c'est plus que Salomon. Les gens de Ninive se repentirent à la prédication de Jonas, mais aujourd'hui, c'est plus que Jonas. Na tomboli komo na Yesu Masiya kati na esika oyo otokoloba ezala de la part de Dieu au nom de Jésus Christ. Amen. Oui, na komisi Nzambe tozana tango belete otokoloba miso zozo futa na kati na plateau awa na kati na studio po toloba de la part de Dieu. Alors bapesi biso tango oyo moke po toloba na oyo ezali mata solo penser na Nzambe kati na pokwa oyo tokolobela thème moko ya motuya retourner à l'originalité. Retourner à l'originalité. Tango tokoloba kaka retourner ezali verbe moko bayebi mana ko conjuguer na impératif. Impératif bazali kopesa ordre. Bapesi ordre sur l'originalité. Or l'originalité ezali kola na ngoka na mo o babengi original. Original eloko oyo eza modèle. Tokomona bandeko bakendaka na Chine, bamisusu bakosomba biloko eza pirate, bamisusu bakosomba biloko oyo eza original. Tango bakoya kotekaka, okomona bamisusu babite na bolingi pirate te, na linga original. Donc eloko eza modèle. Eloko oyo eza identique. Yango wana tonga tolobela retourner à l'originalité. Na mokanda na 2 Rois chapitre 2 verset 19 à 22. Eza histoire moko ya prophète Élisée après avoir okabwana na prophète Élie, tango Élie azaki enlevé liboso na Élisée, Bible lobi Élisée sima kozonga ko katcha Jourdain na double portion oyo ebe na kozwa epai na prophète Élie, tango akotaki na Jéricho, Bible lobi na kati na Jéricho babelelaki balobi ke prophète mboka ezali malamu mikolo nango ezali malamu mais eloko ezobimisa kati na mboka oyo mai ekomi bololo, mai eza amer, ememi stérilité, ememi kufa na kati na mboka. Élisée asengaki sani moko sika, asengaki mungwa, atie mungwa na kati na sani wana, esengelaki ake na source abwaka mungwa oyo na kati na mai. Bibi tango azali kobwaka lobi ke nazali ko assainir mai oyo kufa ekozala lisusu te, stérilité ekozala lisusu te kati na mboka. Bible lobi ke mai ekomaki malamu. Bien aimé, pourquoi tolingi tolobela mpona tia likambo oyo? Tozokomona lelo kati na église, tozokomona mpe basali na Nzambe kati na église, na kati na mboka wana balobi ke mai ekomaki bololo. Or un prophète aza solution na kati na mboka. Un prophète aza solution na kati na église. Un prophète azali liso na Nzambe, azali toyi na Nzambe pe azali monoko na Nzambe. Balobi ke tango bamoni prophète na mboka, mboka sepeli parce que balobi ke prophète aye na solution. Batelisi prophète likam. Prophète singelaki azonga na source. Azonga dans l'originalité, bien aimé. Aye ba paye wo mabeza laki. Mais lelo oyo na kati na église, basali na Nzambe oliba apporter ba solution. Olie baye bana ko apporter ba solution pa na bana Nzambe, mais basali na Nzambe baye pona kozokisa. Bana na Nzambe, basali na Nzambe baye pona koboma. Bana Nzambe, basali na Nzambe baye pona kopengwisa bien aimé. Kanisa Bible lobi lole esalaka feti soki moko kaka ya pamba bongwani motema. Lole ekomaka na mawa soki moko lelo oyo apengwi bien aimé. Mais tozomona basali na Nzambe baye na kati na église, baleki na ba télévision, baleki na ba YouTube pona kochola, pona kosala ba polémique, pona ko crucifier, ko baka bien aimé. Oh ndenge toteyaki lobi Noé ta maloko ki masanga Cham akakute bulumbu.
abimili banda pona koseka ye pona kochola ye mais bana oyo jafe na sem bayoki passe na motema etungisaki bango esengelaki bazwa manto batia mwana mapeka bazonga nsima bandimi bariske banyeta sende bandimi bariske banyeta soki sete bandimi bariske bamibeta soki banzete mpo bazomona te mpo bacouvrir nudité ya papa na bango mais lelo oyo ndeko na biso mbiye ndenge eza ebele na bato babengi biso na mosika mpo bango bazali balobi mais évangéliste combien mpona nini ozali kodefendre mbiye ndeko na ngai todefendre mbiye te mais tozali kotala lelo oyo baame aza ama nzambe ntango david azwaki problème ntango david abomisaki iri mobali ya batsheba azwi batsheba akomi mwasi na ye atie ezemi bien-aimé Nathan akendaki kotiola david te Nathan akendaki avec sagesse atalisa david après avoir david koyoka likambo oyo yango na psaume 51 balobi ke david ntango akomonaki eza ye ayebeli na komikitisa mpo te aluka elongi na nzambe mpo te alela pai na nzambe sila elema mbiye ayebi na kopengwa ntango tomemi parole avec l'amour kotalisa ye soki aza na nzambe akozonga na face ya nzambe mpo te alelama na nzambe kitali komoi na ye bien-aimé mais lelo oyo toyebaki na nzela ya ndeko wana na nzela moyembi na nzela ya motei combien de ame lelo oyo ebikisama oyo bayoka loyembo na mbiya oyo bayoka message ya mbiya mais lelo biso basala na nzambe soi disant baprophète tozali kolingala batele tozali kotiola tozali koloba babe tozali kobimisa makambo mabe combien peuple ya nzambe lelo oyo bapengwi mpona koyoka lelo oyo makambo oyo oh bible elobi na biso apôtre paul azali koloba kati na Ephésiens chapitre 4 verset 29 qu'il ne sorte point de votre bouche une parole mauvaise mais une bonne parole qui peut édifier bien-aimé yo mosala nzambe bana kotala parole nini ozali koapporte kati ya libota na nzambe yango wana lelo mboka Congo eza na problème yango wana lelo souffrance eza na kati na Congo yango wana badifficulté ekoti na kati na Congo mais yo prophète na nzambe yo mosala na nzambe esengeli omema solution na kati na mboka mais tozali komona ke mboka ezali kokende kaka toujours badifficulté peuple azali kosouffrir na Matthieu bible elobi na biso chapitre 3 verset 10 bible ezoloba na biso Jean Baptiste ntango amonaki bafarisien amonaki basadicéen bazali koka koluka mpo bazwa bateme mpona message ya repentance alobi o bino libota na nyoka nana yebi bino bokima kanda ya nzambe me boyebaka kisengele to epasola ezwami likolo na misisa elingi kokata misisa banzete oyo ezali koproduire babon fruit te ekoyeba na kokatama mpe bakobwaka yango na moto bien-aimé banzete oyo ekoproduire babon fruit te ntango mosusu mpe banzete mpe ezali koproduire no bafruit me bafruit mosusu ezali no mpe babon te bali bakata banzete wana a partir ya racine mpo te babwaka yango na moto yo mosali ya nzambe yo prophète nga na wuti kaka na epai nazalaki na kobombama na retraite mpo na akoka koyebisa yo oyo eza vérité oyo nzambe atie kati na ngai banda kotanga mikolo na yo banda na koluka koyeba etamboli na yo banda na komona message nini ozali koapporte estce ezali kopesa vie to ezali kopesa kufa nzambe azali kotelesanga mikolo koya akobeta basala ya nzambe ebele kati na Congo tokomona basala ya nzambe ebele bakobeta nzambe akoboma yango wana ntango oyo namemeli yo parole oyo soki yo koyoka ngai bongwana soki mpe koyoka ngai te continue toujours kaka na nzela na yo mais yebaka sort na yo ezali parce que bible eloba na biso atie mabe na malamu liboso na biso topona wape malamu topona wape mabe mais yo mosali ya nzambe oyo lelo opengwisi libota na nzambe oyo lelo Congo ezokolingana basouffrance na nzela na yo tangaka mikolo na yo nayebi ke mokolo wana Belteshazzar ntango amonaki loboko ekomaki na mire babi compter peser et diviser bien-aimé ndenge ezalaki mpe na Belteshazzar ndenge mpe lelo oyo yo mosala nzambe koya kati na yo nzambe apambola bino na mwa moke oyo tozalaki nango mpo toloba de la part de Dieu retourner à l'originalité soki oyoki message oyo etouche yo zonga kati na originalité esengeli ozonga na source oyo bapai wapi ozongaki mai ebebaki oyo bapai wapi mati ya solo yo omitambwisaki mabe oyo bapai wapi yo ozali komene vie oyo ozali kobebisa bana nzambe oyo ozali koyeba na kopengwisa bana nzambe zonga soki kati na source na yo zonga soki kati na originalité nayebi ke nzambe azwa lokumu parceke na pokwa oyo ndenge tolobi ke toyebi bino message oyo tozali kozonga epai towuti
tokomona na kaka soki Saint-Esprit atie maloba kati na bomoi na biso ya mwana yo zoli koyoka ngai tika opamboloma na kombo na Yesu nzambe na nga amona yo nzambe na nga akutana na yo oyo ozalaki leze oyo ozoki pota mpona ntina makambo eyeli biso kati na mboka oyo mpona ndeko oyo Moïse Mbi bien-aimé zwa courage Bible lobi maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme yo tika tia solo otelema kati na nzela oyo otelemi luka nzambe kutana nzambe tango nyonso epa ya kutelaka yo bien-aimé parce que le salut est individuel nayebi ke lobi wana tokoya tokofortifie oso tokolendisa yo alors yo ndeko poso yoka parole oyo nalingaki kaka suka pa na ote partager mpe na bandeko bayoki te oyo balandi biso te en direct kati na plateau oyo nzambe apambola bino bye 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 tokokutana bino ntango nzambe akotia su maloba po tozonga su po toloba de la part de Dieu amen.